kokota na ndako ya mutu, that's why mutakota na ndako epa ya papa ya tata ndako ubie mama ya ndako, that's why yeba na ka etika bakana mutu na ya locataire na ya bailleur awa na Grèce kobima na ndako ya mutu place obana ko futela na Grèce na ndako ya tata ndako ubie mama ndako jour wana muta ebi enzaka nzambi. Comportement na bino pe mususu nga pe na comprendre te makambe bele. Comportement na bino mususu oyo batu ba olingate zani. Comportement na bino mususu ezali makambo etali. Pourquoi yo tatanda ku na chambre la ozana chauffage? Chambre no o créer chauffage moko wana ozo pe kisa basale la courant désordre. Facture. Ezaganda ku nota ya kanda kwa mundele. Mage yo ofuta facture. To monaka no yute. Mais to monaka akoti. Il y a un monde à côté de la ligne à côté. À côté. Té, bobe nga ki a déplacé. Ndenge moko pe ndenge o monde à ke makambo ko beta. O moni ndenge batu babi mako moni e koma lelo mu nyoso na saki na mukongo. Yanga pesa na pemeni. O moni ndenge to bima na mandaku na ba saki na mukongo awa na Grèce awa. E pa batata ndako mi bazaka ignora kanza kende bat ba ka fande pa na ye ba komi ba bana na ye ba ngulu na ye ba passager na ye ba ofande pa na ye nyoso ba osale foye le kana mutu na ye non bo se trompe. WS production Willisionga. WS production Willisionga. David Mombele Grecoman. De la part de Awilo Longomba, le propriétaire de tous les dossiers, on est ensemble. Système Amicolo, on est des sapeurs, ça ne nous fait pas peur. Appelez les pompiers, foy, ça ne nous fait pas peur. David Mombe, le gréco-romain, journaliste est confirmé. Ah. Bonne fête à tout le monde. 2021, c'est pour tout le monde. Salut, naba fanatique nanga nyonso. Salut à tout le monde. Nzambe apambola bino. Kokota na ndako ya mutu, that's why mutakota na ndako. E pa ya papa ya tata ndako ubie mama ya ndako. That's why yeba na ka etika bakana mutu na ya locataire na ya bailleur awa na Grèce. Kobima na ndako ya mutu, place obana ko futela na Grèce. Nanda kwa tata nda kubie mama nda ku jour wana muta ebi enzaka nzambi na mutu aso kende locataire wana ça veut dire ezanini ezalike comportement ya kofutela nda ku na Grèce tant to yaka verba tata nda ku biba mama nda ku ezalaka ke jour na koti jour na banu futa nda ku nanga chaque fin du mois melika moko kamwa mukola ko bima tata nda kwa yeba kati. Mais ozaka na ba valise, ozaka na ba koli, ozaka na bilamba ebele. Mais tatanda kwa sutu kaka, atika liye moko. Nini zo leka pour le moment na Grèce? Pour le moment na awa na Athènes awa, na katsa capitale ya Grèce, batu bazo kima banda kuna ndenge li boma. Krista luko ki poto na poto. Pese langa chana pepo mbote. Bonne fête na bino. Kobosa na te sanduku na Thessalonique. Na kati ya Athènes batbazo kima na bandaku bango nyonso talande ba centre tondi ba centre na zoloba eza ya ba ilte eza ba centre eza ba nzinga na capitale omona centre mususu eza pembeni awa centre mususu pembeni awa eza kwa centre mususu eza awa mutadijango dodo mirador pese langa jise mbote batbazo kima bandaku pona nini bazo kima bandaku bakumoke na baona ba centre. Le lomu takumwa sa kalkil na ye, azwaka 150. Na 150, soa pesi tatanda ku 65. 65, atikali na kombien? Soa longoli 5 ou 4 euro ya gaz. Atikali na kombien? Soka alongoli 30 euro ya kolia. Atikali na kombien? Do batu mingi balubike, tozo sali la batatanda ku mbongo. Batu ba lingi na bangoli susu, kovanda na banda kute, batu ba kimi. Batu wakumi kovanda wapi, baki na ba centre. Boye bango siko te parce que mali leza bo comprendre on a été batu bazwa chance azala tina été ba comprendre que batu bazwa souté awa na Athènes batu mingi ba komina ba centre ba kimi ba ke vana bana banda ku ya ofeli okota ki na nda ku na répéter okota ki na nda ku tatanda kwa ibadi datso koti
mais mukola ko bima na ko beta bino li solo moko et passer ka mikolo yo maman ndaku moko po ba tanti na biso mu super ya ba congolaise bana ba ndaku na bango maman ndaku moko azaina ndaku nae awa na atene azui trois garçons et deux garçons na quatre filles basali 7 ba vana nanda kwa fiwana fiwana azape na mobali nae chambre bana basi yango oyibi ke likamuni ne komi kaka ava ba fetia oyibi likamuni ne komi ba fiwana nyonso 4 wana mama nda kwa fani na papa nda kwa kompante ti 14h ba la mukati 12h ba la mukati ti e komi 16h ba la mukati bi meno depuis batu ba kota ki ok alala ki chambre polele chambre zangi na ngoya okanga batela e clé côté gaz ezalaka bakimi bakena bango siko ah me bato ba yete bonde nini balala ki wapi bango nyoso 4 ba fi a bengi mbala moko a ebisi mbali le papa entel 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 asa anda kuti abi oh asa anda kuti zia to benga bango ba bengi fi moko na telephone comme asa ba tatanda kunyoso ba na numero ya ba ya batu ya ba locataire na bango a bengi allo muta benga mwa sinaye mama nda allo boza piango chambre polele biloko na binu ezati et kamusi batu ke biloko wana ebimi ndenge nini ba valise minene minene ebimi na air nini pour maman nda kwana bimarate do mbati moko moko chemise moko moko doudou moko moko baba nda ko bimisa bilamba kala yona bisi batata nda ko moni jubo ya mbaka batu akota nda ku na bino juba wa bima ba ye bisote et ça peut obliger te ba ye bisayo yo kali solo bo kali solo maman nda kwa bengi allo Florence me boza api ngo chambre tika di polele boza wapi mais to bimi na nda kuti hein bino 4 ta si émotion abo ki téléphone c'est mubali na lokoti mama nini yoka li makabalo bakuna e ngai ye na samwe abengi bangu bolomi na mwasi na nganini e Florence boza api ngo to bimi na ndaku bo bimi na ndaku we bo bimi na ndaku po ani abi papa ozotu na biso to bimi na ndaku po ani jour ya kokota na ndaku oyeba ozo bijo yeba jour ya obima na obligé na ibisa ote na za obligé na ibisa ote ti okoye bisa ngai ke jour na okino beta il faut pe na ibisa yo boya kali solo continue si wana o babenga na telephone wana Florence a répondre abi papa ndaku ye bisa madame na ali la te désolé ezat désolé o héritier bibi si te mais désolé masana ngai Chris Matondo yoka li solo ezat désolé oyo wata bimi site ezat désolé ya ndaku ba batu na yo bozakana wana ndaku ba kei fiyo na bani kolela mobali nazo continuer na telephone na fiyo balungwe balungwe na ndaku ah mais pourquoi bosali mwasi na ngabo habite yebisa e courage e bon yemba li bosazo ndaku na awa na ten na ten ezaka batu ba fane pa na mukolo ba koti oye ba pozo ha mwa ndaku mais mukola obima oye ba noti basa obliche ba yebisa ota tuna mwasi na yoso to na nyongo nai to na nyongo nai te pourquoi to yebisa ya zana ni poto yebisa azambila ubi azana ni ndenge moko pe ndenge omona ke makambo ko beta omoni ndenge batu ba bima komoni e koma lelo mu nyoso na saki na mukongo yanga peza na pemeni omoni ndenge to bima kana bandaku na basaki na mukongo awa na grace awa e pa batata ndaku batata ndaku mi bazaka inyora kanisa ke ndeba batu ba ofande pa na ye ba komi ba bana na ye ba ngulu na ye ba passager na ye ba ofande pa na ye nyoso ba osale fo ile kana mutu na ye non bo se trompeter ya batata ndaku non ba fi mingi na ba garçon mingi ba ofande ke pa na yone ba beta beta ba 4 fois ba 3 fois yoye ba raté oye ba peta parce que ko beta oye za poto ko beta ya lelo o tozo ke ba France ba Belgique ba Suisse pona pexa y mutalo ba ketoke 4 4 ya kasuti 4 ezali Europe mu biso peto na 4 mutu ko ke ba France ba Belgique ba Suisse esenga valise te esenga ka sac au dos a mu Congo moi deux pantalons soza moi moi c'était moi deux soutiens moi caleçon mi balé moi nini esili. Donc ça veut dire ndenge ba fi pe ba komona ba saki na mukongo yo tatanda ko yeba kate ozo kufela ka 20 na whisky 20 na whisky ba tu ba fana kana nda kuna o chaque jour ba betaka na longa linette komi serie longa linette ya na longa linette bo excusez-nga bo kali solo ba tatanda ko fo ba yeba ke omoni ba fi ba fana nda kuna o ko zala na confiance ya mokote ko za pe na confiance a garçon mokote po chaque jour ba betaka na bango
kaka ndenge akena saki na yewana ndengo mona ka saki na yewana balata na mukongo abimi yotu na kenini na kata saki non akolo mona ke wenze wana yo monya ake soma misuni ok aéroport vol à 16h soyi de amutu de alungu na ndaku deja ba 11h d'abord otu na epete to na poto otu na ete ki oza wapi to komiti 15h omona na te non yebaka ki batu nyoso nga lingi batatanda baza na conscience ke ba o ba fute la ke pa na bino ba yaki ko leka nzela kokanisa te ke oza obligé ba makama vina ye yo tala mongo na yo tala mongo ba pesa yo na rappeler bino ke ba beta ka aéroport wala mikonyo so bazo ape ba no yo yo ye bagati si abimi na 14h ayo zo na 21h otu na zagi wapi abeta ki peti akena ke aéroport ti aéroport za combien ba 45 minutes 1h dita okomi a betia jupe no yu azongi yango no monaka to monaka no yute mais to monaka akoti yango mona akoti na linga ngosute akoti te bobenga ki a déplacer to monaka ba no yute nande akanga photo ke ngana yuto so no yu presque kongole nyoso na mboko azwa no yu nyoso do papa nda kuyeba ba kubye mama nda kubeta tanda kuyeba ke ba fi o ba vana nda kunona ba garçon ba saki ba tama mu kongo ba ke na obeta pe baza obligé ba yebisa hote comment muta yebisi tatana mama na ekutu teke na zo ke ne voyage a poto bo yebete na afrique ba bombela ba parents mais ba parents no popo bombele e bongo ngai mu na ofutile pa na ona na locataire ngam na locataire masama Chris Matondo do bocha na mutuna bino ke ba betaka comportement na bino pe mususu na pe na comprendre maka mebele comportement na bino mususu oyo ba to ba olingate zanim comportement na bino mususu ezali makambu etali. Pourquoi yo tatanda ku na chambre là ozana chauffage? Chambre no au créa chauffage moko wana ozo pexa ba sale la courant désordre. Facture. Ezaganda ku note yakanda ko mundele. Mage yo ofuta facture. O fute là. Ozo fute là. Ole la ka facture mikonyo so facture. Bo simba courante, bo pelisi mwinda bobomi. Bo pelisi mwinda bobomi na banda ko antenne. Mais yo na chambre na yo na mwasi na yo bo tia chauffage. Chauffage des awanis au bétavement chalet na katanda bola la kitoko torsini bomina moi 20 moi whisky mais ba oba la la chambre na mususu ya bana basi ba na mibali ba la la 100 mwinde pela 100 chauffage ba la na malili est-ce que ça la yo bien boye ba ke ba to ba fana banda kuna mino bazana ba kanda na bino pe belé songa na yebisa bino te ba ngo ba yo ka bino soni nga na yo ka bino soni ta. Non, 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 non. Donc ça veut dire soit que pas na yo chauffage des gens kata chambre na yo chauffage ezo pela ezo sala mais chauffer pe baninga pe na chambre ya mususu batu baso kima bandaku bakuboki na wana centre kuna na centre ezo sala ba plein ba centre tous les centres kangami kamina atena onyo so plein na batu ya wilisionga ya mama Lydia Bangala biro ya wilisionga ebisa mama Lydia Bangala na sepela na bilamba lataki na hiver ambaloyo na we alata kina bona ni a changer de 3 fois na hiver mama Lydia Bangala mwana poto ya 70 yake na poto na 70 voilà nata nanu kuna na notice zo mimanga wapi yo siko bato nde bazo kima banda kuna bino wana mikole ko ya bato baza suti o me mikole ya bat na banda kuna antenne ba tikala ba 3 4 na ndaku day penda kuboka nga data lelo bobenga maloba nga nganga banda kuna antenne mikole ko ya banda ko yeko ma 30 euro série ezaka ba série ya ba ezaki ba neni ba neni na ngona ba 2012 2011 awa na Grèce nda ko yaki ba 20 euro 30 euro par mois maka mupe prix nda ko na pe photo solo lango comment yo zo soa 65 et pa ya 7 8 personnes au tondi si bango kuna net na frigo koto banabasi 7 koto 8 ça la calculer pia combien non tika baninga pe espace ba pema hein tika nda ko zomo mu pepe so tita moi 3 personnes 4 personnes ça va basa na poto to so pe makama pri anda ko ya moni batu mingi pe ba kimi ba comprendre souté to so ka salaire muke to futa mbongo ebele to salaire ba ngombo
ba tata ndaku ba comment s'est trouvé ba 3 personnes ndaku ba 4 personnes bobo santé ba convoi pe bima souté na ba île pendant bobo sala ngoté. Voilà concernant bandeko oyaki ko fouté le pa ya mouté pa ya tata ndaku be maman ndaku tango monique ezo simbaté ezo simbali susuté ozo ko ka souté na ba moyens financiers ba mbongo ba nini dépenses ya trop lingo ke na na kan okima na kan kuna ape so container na yo filé kobanga té kokima té ozo kima pona nini vandi sandeko ozo bimisa ba saki butu butu na ndenga kobatama so ya bimi yo bimisi bilamba oketika pa masa na Christ matondo soko bimi oketike pa ba Christa luko kipoto na poto obimi okepa chana pe potiki obimi okepa pa nanotiki non non zuata na yo vandi sa yelo ba papa soit ta papa ndaku soit tata ndaku soit nani soit maman ndaku yebisa yeke en tout cas ndeko nga na zo tika yo to futaka mbongo ndaku mwa oyo ta ya mwa oyo ya ngoyo mwa prochain na ozasu na yo ti na zo tika yo aza soldat ya lobano ti yo fo vandawa yo na lingo bujete yo ko déplacer te yo fo zana ngai te akokate a iza poto a mokonzi ya ka police akanga yo te d'abord akanga nonde afute londa ko fele non vandi sa lo ba papa na obi mananda ku ko kimati ozo ki mokwa muyibi po an yo bana futa ndaku nayo okena nyonga wifi wana nyonga wifi te okena nyonga kuwa te ozana nyonga mai non wana nyonga ndaku non me vandi sa yebisa yebisa ke ngana okena ngai na okoko futa ndaku te parce que muta viva kana oya zanango ba pesi yo 150 pa mundele okalikile ke so na pesi 65 na otika na combien so na bati 5 ya gaz do alenga combien alenga de 75 do 75 na ba français da quoi 75 bo comprendre à juin 75 pour bien comprendre n'a déjà c'est bon 75 donc n'est-ce qu'on a combien ça quoi salaire à mundela pèse nga divisé par 2 to calculer divisé par 2 n'a pèse 30 euros ya ko lia n'est-ce qu'on a combien donc alors consomme basket ité na consomme t-shirt ité na côté la batakine même 10 euros té tu vois ya romoni batou bazo ki mabandaku ba komi na ba ko kena kan ba to ko soso la semaine passée za ki plein na ba kan ba na ba valise banda ko tikel ba vite. Ah ouais, na tene banda kuza ba vite. Bobo sa te ba convoi za souti. Na lobi na mino en tant que prophète. Moi na pasteur ke ba za pasteur. Na lobi na mino en tant que prophète. Nicole Koya. Banda ku ko kita ndenge za ki na ba 2011 2012 awa. 30 euros par mois, 25 euros par mois. OK. Nini sus, to bosa nini. Do boki mana binoti. Boki mate, bo vanda. Pona kosuki sana bino pona si sana bino ko vana nanda kwa mutu la kisite ke junga donc ebe te fona ebisao te na web sote ezala apete na zo fute le pa na yo en tant que locataire suka wana makaba mbungu junga na okino beta ezo bijete na ebisao po ezala batatanda ku mingi na ba mamanda ku mingi bazan comportement ko landela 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 mwana batake aéroport azino yu tawa zozonga déjà oyoka kibe massa no mona ke ne report ba mona ke na business ndama abengi yo déjà yaya na moni petit bozane nda kuma opetcha na ke beta tango zino yu er zo kota po longya muta zino yu e banaka wane boma na kati e banaka e daga na stress ato sa sambla na kata nda ku yakoseka obeta ki ni solo beta e zako so le bembe yo kana akaka tango zino yu tata nda ku poneza plaisir o mona te comme le quoi ke bino boloka rabatu batu ba ki ndete pour pas vendre abandonner mais non vous foutez là ça montage non you you t'attends d'accord c'est pela c'est pela loni pourquoi vous mettez les solos dans Liban et pas en masse là pourquoi vous mettez les solos partout est-ce qu'il y a qui peut vendre foutez là qu'on d'accord non aya qui peut qui ne sait la vie n'a pas place il y a l'inga qui ne sait la vie personne mouninga chance yo suis chance aux amukanda awa personne n'a chance tant que suyez mukanda tangami awa ti bonsoir qui m'a kipé tous à la caille bande de coups bakima bazoakata 150 wanati baby vie bande de coups ne va monaka na ya basi na mibali boyi pasi ba monaka na fin du mois et loke l'équité na poto pa zanga na mututi ezala manda ku musupe kaka wana antena ezaba nda ku malchance boyi biangote awa na antena ezaba nda ku pe ya malchance ezali gros bisou ya morgashu banda ku malchance awa na antena pe ezali ke bando kota nda ku wana okenda ku beta linzanza obeta otutana akaka obeti otutana akaka obeti otutana akaka banda kwa malchance za okay
na principe ya voyage ezali soki na vana na ndaku na na meki voyage deux fois et simbité troisième fois simbité faut na changer ndaku ndaku neza kilo il faut na changer ndaku na comment na lukanda ku mususu nanu parce que même bible ezolo bango na ibisi bino ke nazaka mwana pasteur même bible ezolo bango place wana so ezo simbaté déplacer muke tamusu bénédiction na eza place wana te ba misu ba ozwa vie na Grèce. Ba misuba kezo vina France, ba misuba ozona Belgique, ba misuba ozona Suisse, ba misuba ozona Burkina Faso, ba misuna Luanda, ba misuna Kini. Oui, vie za bongo. To pesa na ba chance na ba ndenge wana zate ukangela batu no ndaku, netika ba vanda ka mbongo ngwa ngunda ezala kaya yo, ba futela ko ndaku, papa ndaku, tata ndaku seka akaka apatika ya ba le 28 le 29 papa ndaku akumo seki sabino. Tata ndaku seka le 28 le 29. Oui. Ba tata ndaku mi ba seka ate. Asaka face li tout tout ve beaucoup mais na suka soit moni ba le 27 le 28 akuma solte abino nenin ça va bon lali bien nenin et bon pon na ba le 15 le 12 au solte abangote maya moto ka yo mto au sokola yo na mwasi na yo maya moto bo sokola baninga ka maya malili baninga ba o chauffer maya moto yo chauffer wa côté ici ta ba tena prise tu ezo chauffera. Après, il y a une cantine net na Congo. Il y a un boy. Il y a un mais il y a bouton. Il y a un martyr. Il y a un chouette. Il y a un sokoli. Il y a sokoli. Il y a un moto. Mais il y a un cafetier. Il y a un chauffeur. Il y a moto. Il y a un sopana basse. Il y a un jour, il y a un foot qui est en Grèce. Il y a un pari qui est en Grèce. Il y a un foot qui est en Grèce. Na Grèce okoza muta makasi, me na Paris okoza muta makasi tiyo. Batu musuku na ba orenye. Okongi omona mutu pamba na Grèce, me keba na Paris, azana relation, ayebani, azapena makambu. Akomi patron liboso na yo. Kozwa mukanda liboso ya mutu, elaksite ke yo leki mutu wana na koyeba. Kozwa residence na poto, liboso ya mutu, elaksite ko zui vi. Keba mutu musuwa yozwa residence na Simalobi na 2021, yozwa kia msusu na 2020. Aleki na makambu wa kikini liboso na yo, a suivi le bosson ayo. Kozwa résidence, ezako lakisate koza mayeli. Pour mettre avocat muta sambi sarabatu déjà il y a pe poto mettre avocat moko asambi akoko sambati. A suivi régie. Mais simple culinaire zoba moko boyi. A noté kana eso na wenza kikolo soki kolo na Luanda, soki wapi so na ngiringiri na wenza mabende, soki na tomba kote ya baya Willy Musheni, na tomba kote baya ya Willy Sionga. Mais aye asambi azu mukanda ça veut dire mukanda na poto ezaka mundele nda oyo kayo nda amuna titid na onde yoza ekipaka beauté aspecté couleur té et le côté donc o mona muninga pamba té po yozu mukanda liboso na ye a ofuti alanda kunayo na répété oza grapete na Grèce mais oza grapete na Paris té na Paris peza makamu susu makamu bosala ka batu batu babomba ngona mitema lelonga na ABC bino na yo kibino sonité ya. Na yebisi bino pona zo yoka kolela ya batu. Nga na zo kwa ambassadeur, nga na zo charge à Grèce. Omuli Grèce omubimba. Na zo charge na ngu. Pona komi sa Grèce ndenge komi. Omuli lelo masola Grèce ebeta mana ba France, ba Belgique, ba Suisse, kapo ba maladie ezali ya corona. Soki sili, bo omuna batu kombe ba o déplacer ba omuna Grèce par rapport ya musala o nga na osala. Na zo présenter Grèce na niveau ya monde. Keza nenge boyo kakawana te Grèce akala ezaba Grèce oba vena bazo ba biya la baya ezaba Grèce watu wanali na poubelle botala ba émission wana te batu wali na ba poubelle lelo Grèce on ezaya ngote lelo Grèce ezali ke o senti ke batu ba vivre na peki saki batu bata mona mapapa na peki saki batu na hiver batu na mapapa bobona esusu batu na ndia na mapapa na peki saki bana basi manzaka na bino za salité po na contrôler bino na otala bino bobona esusu ba basi manzaka salité no ba yoki na peki saki bino bolongo ba WhatsApp ba numéro à France po mutu mwaza na France taza na WhatsApp numéro à Grèce. Boyoki, bo longoli longoli. Le bosori ba WhatsApp agresse. Voilà. Do tokotambo la boy. Bandeko. Conseil asuka na pesa bino ezali. Kote bozo kene na kankou na pays. Boye ba ndengi ya ova na batu. Okiminda kwa batwa parce que ozo futa lobi ke nda ko za cher, ozo kokate ko sa sorti. Mais kuna place oké. Boye ba ke mutavanda kana kan. Kan ezali sécurisé par ba kolomboka. Combien ma comportement nous a qui na mort ya kunati pozo la lofele combien ma comportement nous a qui na samosti ni na kios ni partout bo vivre côté boza côté kuna
na ebite ba kanyon so o ezape mena atende ba kanyon so bo okendi na benga bino bana kibokolo na pesi bino komo bana kibokolo ba tutu ba avana ba kan na pesi bino komo bana kibokolo do eza kibokolo na ndenge ya bosa esprit botimba bokangi kwa na bino ya na pesi ba kan na bino komo na kibokolo do bokangi ba kwa na bino na mupanzi na bino kuna ba tu ba avana na antenne ba maza bana Paris na kaboli bino po difference ezala pour ça la tête que yavanda wapi te kolobate avana na kan kan ezo so e sa mabi e so ni mo mabe na matoyi to za to so a vérité o essaye na longa linette pour na suki sanan mutavana na kan ko blobate que yavanda na kan yavanda wapi avana na kan te e so ne fou benga ke avana na kibokolo donc kibokolo non konyo sa otimba petit mominyo sa otimba ke kibokolo za kan yaya yavanda wapi yavanda na Paris Paris la kisi antena Nana tiki bino pona lelo. À la prochaine, je salue tout le monde. Bino tuba noko tuba na katia kam, ba noko tuba na katia ba il, ba noko tuba za partout. Petit nanga lilimbuyi na katia ya mort ya mbote place ozali koko rumba international peselanga petit greco mbote na mer. Bino tumbote Chris Matondo. Peselanga lisusu mbote na Andy la française. Na tiki bino pona mbalasima. Na linga ka ba remarque ya ofinga te pona tala commentaire te. Eza matea na otea bino. Ko finga no kutu te pona ta commentaire te ko sanu musampunda te ko mate olemba. Zo numéro o eza affiché wana so zwingate o zo ya réalisateur Chris Matondo benga biso lo bake to sepeli. So ki remarque za libosa remarque. Na 2021 na na problème te na mutu. Na longolika 60 personnes na vie na sona bangote na 2021. Na zuka 60 o na sona bangote. Si 2021 si la 60 na longoli ba na ba WhatsApp na ba Facebook na bloqué ba partout. Na basi na mibali. 60 apa madaya na zwaki. To nito kota ne o bien. Simba! Tao, classe!